Bienvenue sur Etoile Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas de vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Etoile Inès TV, c'est la qualité, la différence. Péchanga Péchanga Yaba Irsil à la peau recherchée, femme noire, femme africaine, une beauté totalement exceptionnelle, pourquoi pas une beauté extraordinaire. Salut, salut cher Boutou, salut les amis des étoiles lune Inès TV, j'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien. Par la grâce de Dieu. Chers boutous, chers abonnés et chères connaissances, nous voici encore ce soir avec cet épisode donc, la biographie, le parcours et surtout la vie de Irsi Lopéchanga. tde personne babande otuna okotiela biso jour nini biograhie ya irsil peshanga okolobela makambo ya irsil peshanga jour nini alors tolobaki enus enu tokotaka ndenge ezalaka topesa bino vraiment parcour ya irsil peshanga ezalaki na yango facile te mai lelo vraiment bakocomprendre mpo na nini nalobi ezalaki a Alors, Batwebele vraiment, Babenga ka, ba Kaye mou pécha, Bamosousou, Babenga Kaye mou boutou, Bamosousou, Babenga Kaye euh, beauté africaine. Alors, je ne sais pas, Bino ba fan ya Irsil péchanga, kombo nini oyo, bo si, bo si star nabino. En tout cas, bo komila biso kandengi zala kanaba commentaire. Donc, kombo oyo, vraiment se nango, kombo oyo, yo, mo komilo belakake, ke ah, ah vraiment des combos na copier sa star nanga préférée donc comment uh, yango na commentaires kakak dingé izalaka irsit pechanga azalaka Totalement n'a pas de fan et belé, hein? balanda ba ka exil péchanga, batwe belé balinga ka exil péchanga. Alors, tu to lingi mona mon abino par commentaire, au mon na abino, naba j'aime nabino, hein? Façon nabino a s'abonner en tout cas, wana, et sala la biso ki toko, tolo baka tokos, makasi. Alors, pour commencer avec le parcours surtout de hirsi lop, péshanga. Irsil Pechanga de son vrai nom c'est péshanga Mikobi Irsil. Donc Mikobi wana de combo ya famille na bango donc la famille Mikobi combo vraiment il y a papa na bango hein? Donc chaque famille batou na batubazalaka combo ya famille surtout tozoaka combo ya papa la combo ya famille. Donc pour na ba Irsil fami na bango ezalaka nde fami mikobi yango babengaka e kaka peshanga mikobi il peshanga ene à kimshasa le 5 août dune certaine anée bandeko entoukas an bafane nyonso ya ircil peshanga tour oyo naboyi vraiment polemique natiaki vraiment parcour ya e star na biso mosusu entouka ezalaki somo na bacommantaire bato mutu na motu azalaki na baage na ye alors pour irsil peshanga naboyi kotia âge entouka nasengi na bino bafane ka ndenge akabokomela biso âge ya irsil pechanga na bacommantaire en toutcas to kosepela mingi makasi irsil peshanga e moluba en toukas bato ebele vraiment bamitunaka nsekiconcerne moluba na moluba kat ezalaka nini donc eza tribu moko te ezalaka tribu moko te lou... moluba eza nde kasayen sikoy baluba kat eza bakatangea na bakatanges donc yango babengana bango baluba na baluba kat ka ndenge ezalaka sikoyo avec irsil pechanga ele casayen 1000 de pare et de maire donc bapara na ye nyonso mibale bazalaka baluba yango ye pe aza 1000 vraiment moluba En ce qui concerne les études de Ircil Peshanga, Irsil Peshanga est totalement intellectuelle. Donc, elle avait fait les études maternelles, primaires, secondaires et universitaires, bien que l'université n'ait vraiment à Sakite, mais à Tanga Kiturope, Sabino raison le pourquoi à Silisakiko Tanga Tim. alors en ce qui concerne vraiment carrière ya irsil peshanga je suis sûr que l'autre fi naprésentaki émission ya irsil peshanga tant de personnes na bacommentar balobaki oh moto vraiment amemaki irsil peshanga ezalaki sila bisalo bato mosusu ezalaki papa ya ndimosi donc badiscite ezalaki totalement ebele mais selon source d'information na biso ka ndenge ezalaka en toutcas apesaki biso ba information oyo ke lelo to Pesa Alors commencement de carrière, y a Irsil Peshanga. Ircil Peshanga a zazaki na cinquième de humanité. Alors Babando vanda quartier quartier Mokona papa yandimosi Donc Bazaki ba vazin, vazine nkan denge zalaka. Si ko yon akoko la y a Peshanga vraiment papa yandimosi Abando Mona irsil Peshanga n azokola, azoko azo Mona kaye. En tout cas abando se planer Ircil Peshanga. abando loba moano yo un jour akouza la star maca si Tango Irsil péchanga s'il pechanga et cinquième des humanités papa Yandimo a comme a irsil pechanga et non on m'a irsil pechanga on a vraiment un critère on a vraiment un qualité à cause de la star ya a oyo au jouaka ba, ba jouer à filme donc au côté a filmé on va jouer à cause alors irsil pechanga n'était pas pour pour sedisait que no jétudi encore nasilisanano classe alors papa andimosi atikaki ye atikelaki ye tanka ndenge ezalaka jusq'à ceqe irsil pechanga ye kokoma la 6ème des umanité alors papa ya ndimosi aye lisusu apropose ye lisusu irsil pechanga ayebisi ye no papa comea nazwadploe àpartir de sa nakomona nini nakokoa Allez, irsil peshanga mpe ayei kopresenter examen détat azwi diplôme ntango ayei kosilisa humanité na ye nde papa ya ndimosi aye lisusu koproposer irsil peshanga alors cest ainsi que irsil peshanga alobaki commea napesa mwa Um, traka ndenge ezalaka na eseye mwa esey na esaye kaka komsa soki namoni ke esimbi wana nacontinue mai soki namoni ke esimbi nango te antouka nakotika papa yandimosi alobi pas de probleme cetainsi ke na temp wana kutu na groupe ya papa elombe ezalaki groupe asika antouka babande oluka bato nde papa ya ndimosi ayei koproposer papa elombe aqui jesali en passant surtout ayei koproposer mpona irsil peshanga

abande omona na ye azojakaabande ayeandesei ynoabandiobandeo na nga ntango akotaki na groupe apapa elombe eza batm wana pe sila bisalu ayaki pe na, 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 na demande na ye ye pe akota nagupe sila bisalu na ril peshanga bakotaki neti nzela moo Si, eh, irsil pechanga akotaki mwa avant comparativement ya bamwa nde sila bisalo pe ayei kolanda ezalaki bongo donc sila bisalo akutaki irsil pechanga na batantine leya na groupe dejà ya papa elombe ezalaki nde bongo sikoyo irsil peshanga bazopesaeka barole ba bana ndenge ezalaka yango abandaki kojwe azojwaka role bana jusqa se 1n jour bayei kofilmer filme na bango ale filme eyei koleka na batelevizio pop fami na bango batali filme bamoni elongi ya irsil peshanga parceque na famill ya irsil peshanga bayebaki te ke irsil peshanga ake kobanda kojwaka bafilm bayebaki bayeba na bango te bayebaki kake mwana azokendaka classecm kom dej akomaki na université parceqe rêve ya famil ya irsil peshanga donc rêve ya famile mikobi ezalaki ke irsil peshanga azala infirmière wana nde ezalaki rêve vraima ya moto nyonso baki komona ye na télevizion ntoka ezalaki shc pour toute la famille kut azalaka na gra frère na ye tii lelo azalaka kaka na poto rfrère na ye wana asilikaki makasi baparn bazalaki lemnt balobi ji ill akoki kobandaoe batâte te baeseye kosolola naye pe azalakiep ngaki ataki dej na ambiance wana en toucasbanosepela na ye mingi suk fami pe eboi aessaye deaka de ndenge ezalaka aconvaincre bango jusqu'à cee ayaki koconvaincre bango mais papa na ye ayebisaki ye oeteotikayo ojwakanayo bathéâtre condition qe ocontinue na baétude alors cesains andimaki naye alobi te pas de problème na kocontinuer na nga na baétude ka ndenge ezalaka parceque irsil pechanga na université abandaki kosala science infirmières na faculté ya croix rouge nde place abande otanga donc euh, euh, option nayeoyo abande osala na université donc ezalaki nde wana donc aacceptaki andimaki alobi ba na e baparan na ye bobanga na bino te nacontinue na nga ba baétude kaka e ndenge ezalaka ayei kotanga premiere anée ekendaki biem dme anée esimbaki te parcee azala presente na bateatre kotoyo fala akende classe don ezalaki totaleme ebele mpona ye cetainsi e asedesidaki akata na ye klase ya ayei kokata na ye classe on na dexime ane kaka na université ayaki kokata na ye classe ayaki kokontinueka na makambo ya théâtre ti lelo donc na minite oyo tozoloba irsid pechanga azalaka na groupe ya papa elombe aza neti bato mosusu te eke bazalaka lelo akomi na groupe oyo lobi na groupe mosusu après e quelque temps change lisusu no ye azalaka fidele na groupe ya papa elombele sikoyo soki totali bien abaidoles ya irsil peshanga ntoukas mpona ye dles na ye nmero1 azalaka nde mama mabele wana nde azalaki vriment les na ye nmo1 epuis oyei kolanda na mama lipati epuis toyei kotala pe mama solonge mindondo ntoka e nous disons ue soâme reposempe wana nde bazalaki ba les na ye donc soki botali faon mingimingi ursil pechanga ajwaka na bandeko ba na biso oyo bomonake entoukas wana nde azwaka vraiment bafaso na bango ba ya kojue encekiconcerne asi si la vie apart makambo ya bafilme ka ndenge ezalaka ursil pechanga azalaka mpe na labele na ye oyo babengaka yango lbl donc bit ya labele na ye wana ezalaka une faon ya kopromouvoir banouveau talent donc euh, azomema bato na kadre ya bafilm ya kadre ya batheâtre ekoankadraka bango wana nde ezalaka bit ya labele na ye apart sa azalaka mpe na boutique dabiyema boutique wana babengaka yango na nkombo ya black line

idaeur babala na kala mingi te tokoyoka ka basango tozalaka prete tozalaka preteka ndenge ezalaka enseqiconcerne ez bana ursil pechanga vraiment nano aboti te r mosusu tomonaka ye na bafoto amemi bana donc boyeba deja ke bana wana bazalaka bana ya ursile peshanga te don bazalaka banièse na baneve na ye telemake alingaka bango mingi e, bino moko boyebi na famile ba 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 ya baursule peshanga bazalaka na pe bajumele dx fois epuis mama mpe ya irsile peshanga azalaka pe jumele donc chance ya ursile peshanga pe abota bajumo to bajumele eza nango ebele encequiconcerne aussi carrière ya irsil peshanga en toutcas lelo na2023 donc iril pechanga atotalise 24 ans de carrière en tout cas c'est une femme à féliciter et surtout une femme à encourage na bato mosusu vraiment batraitaka irsil pechanga cme une orguelleuse o oh, façon àlataka donc amimonaka ke ye nde en toucas bandeko nayeo contredire makambo na bino de nature ersil pechanga azalaka orgeilleuse te aza mwasi moko azalaka smple makasi mwasi moko oyo ayokanaka na bato presque tout na sens qe soki amoni ke nga na moto tel ezosimba te ntoukas apreferaka asesepare na ndenge a bien epuis azala moto te kiomona ye na bacamera na baemission azolobalobaloba te ye soki omoni ata na baemission akoti seke eza makambo oyo etali ye eza makambo fo kaka aleka jamais omona ye teke ye wana pe ndenge tomona to bato mosusu r nyonso na bamissio om, okokuta ye te dn wana nde ril peshanga azalaka smple makasi pis aza mutu moko azalaa mtema malamu ya kosakana te yeah. azalaa motema malamu mingi makasi akabaka yaakabaka alinga te bato bayebaki azopesa ya yeah, wana nde urcie mpeshanga sher bucu nouvasi vraiment a la fin baybaye chau